Moto abombami aleki yo na mayele. Wato ye na Congo fula fula nde makambo. Abonnez-vous massivement na kati ya Congo fula fula. Soki bomoni nga na mati likolo awa, boluka nga esika mosusu te. Nalobi malamu, boluka nga esika mosusu te. Cynthia Kapash, la maman de Dox Adeo. Bawa nanga bolobi nini na ngoni persi. Na na salon Asie Story. Salon na biso oyo ekwafaka nga. Balembaka nga te eh. Balobaka Cynthia toko wumisa suki pardon, wumisa suki pardon. Wumisa suki pardon. Bebe Doxa Deo abendi ngai piercing na butu ata bino moko natikali kaka boye kozala na mwana gu moko e bana pardon naobakisa bamama na badefe nde bakakanda so nalo bamambo ya boye bamama na badefe Eh, bamama na bapauvre bakakanda je na biso na bamamba boye babakasa bana babwaka na kalamu ngai te pardon ngai nabongola motema nasenga nzambe pardon nabimisa joli bebe doxade o bebe star namona na ngai o oh, chronifuati o oh, nani o oh, baponde eza na bango me ya ngai yaka kaka bayeba kaka eh, à qui appartient nzambe na ngai ye ozwa bino temps yaya eh, bota na ndimo 9 mois bota jamais kutu azwi hmm, wapi kozwa mamele biso na batele ya lino biso na bageraldine choco manganese motema papi kapai biso bamama biso na batele ya lino biso bamama Rentrée scolaire ba maman nyonso mm, yoka ba maman vantard eh bayenaki tata rentrée Cynthia il faut to eh so maman to vantard air à classe eh on va ba pauvre regret âge pe kopusana obota pe ona nani biso toka zumelo totalaka ya nani pa pe Eh! Salon Asie Story. En tout cas, ba, ba chérie a bien. Fally ndapesa biso kaka punition. Riva Nzenza aza wana, Harmonie Makasa aza wana, Lidi Mukobo aza wana. Balingaka boye. So olandisi. Cynthia Kapashi babi okonzi o naumela Harmonie kende page osakana te na babi ye akosieta mpona Cynthia Kapashi akosieta akosieta ya na bato bakosieta babi bango bakosieta siko elengi nango ezalaka so moto moko abeti ndika nayebi ke oyo mzuri wana nayeba bango tout na ba faux compte bozalaka na bino presi bandika mosusu nazongisa somo nazongiseke nayebi yo mpo nayebi baécriture eh? na bafaçon bafaçon façon e eh, lelo toye le 31 kana sucre sheri nanga kana sucre yango fali babimisa lelo toujours na pointe franci wala cameraman privé personnel franci wala ah, franci wala ye wana motu oyo apesaka bilili ya eh, po tozala pa dadi jos dangola babi kala te tokobeta tour na angola wana kaka pampa tozongi paris mpe balobi kala te tokotala yango kaka ndenge ezalaka pesa zuwa te kua Merci en tout cas 10 000 abonnés, ça se fête. Mais biso toza nanu sikoyo te mais to fete kaka. Merci d'avoir nyonso ba soutenir nga de cœur na bino. Bozalaki wana te Cynthia to soutenir. Eh mais mami j'ai la bouche. Aïe aïe aïe. J'ai la bouche soki yo te mais nafungola site te bato bayebaka te yo moto opesanga conseil yo moto opesanga na ba toi tu es une femme battante femme fatale en tout cas j'ai la bouche autorisée top vidéo page moko naka nango en tout cas na paparazzi bowumela bosabonne massivement na Herba Télévision et puis na page na nga page na nga ekoma Herba Télévision naolongola site ya ka page Herba Télévision ekoma kaka so betika Herba Télévision okoti na page. Obeti na YouTube, okoti na site kitoko quoi. Sans buzz, on évolue. Biso, le travail ne ment pas. Et puis to répondaka kuto bato baka na se na biso te. Wana biso te. Wana biso te. Wana ba mama na ba na ba pauvre ba défunt. Mama oyo yango abaka boye o oh, mosizo ekuna babasket ya boye te na banayeka ngo ndenge ekendaka wana yo mosizo mosizo mpe toyebaka te bapapa banani ah! noaka se osintaka akangi foto na motu oyo bamoni eka depa osinta mikolo noli ntamu osinta mikolo patrik mulele osinta mikolo oyo bigis panda osinta ah! En tout cas, bozala makasi eh. Ya bino baka wapi? En tout cas, merci na bango nyonso balingaka nga, nga nalingi bino mingi. Bozalaka scotché na Airbac Télévision, kuna politique, kuna sport, kuna détente, o oh, kuna boye. Eloko kaka tozala nango te. O oh, afingaki wana biso te. O oh, ekendaki wana biso te. Biso kuna boulot na boulot. Merci, vous s'abonner massivement. On est ensemble. C'est bien moi, Cynthia Kapache, la maman de Doxa Deo. Hein? Bébé oyo bato nyonso balingaka baluka identité. Hein? Pikaka crise. Mpona bébé. Faut mona sikoyo, mona sikoyo aux enfants. Biso sikoyo na ba Géraldine Choco Manganès tozala fière na ba rentrée. Sikoyo lunette ya Marc Jacob oyo sikoyo nde moi maître Gims mais hein, maîtresse Gims quoi. Biso tokomaka fier rentrée scolaire, ya rentrée scolaire te bana fo bazonga hiver kala te ete esila. Pardon, biso bayenaki tata e enaki tata faut sentir quoi. Ah, kala te tozo fêter. Merci na baoyo baéquilibre nga ba chancel memba les chance Porto. Porto. Nike Nike te lelo toke nango kaka boye.